ONG. Asali ONG. Donc oyo tosalaki mwa badescente na bahôpitaux en tant que médecin, tobimisaki quelques malades na bahôpitaux et puis on a donné ce qu'on peut faire, voilà. Voilà, alors tokɔta je eloko yango, deux casquette oyelaki. Osolobeli ya liboso. Ya liboso, c'est-à-dire nga soki nalobi, moto achangeaka te. Victoria eza moko ya Kester. Kester akufa, atika baorphelin ne baza na kitambo. Ça, c'était déjà clos. Donc moto akoya su te abanda kosala bachantage ou bien. Je dirais peut-être, en tant que chroniqueur culturel, j'ai encore une autre information que Victoria pe ya ela ndeko na ye ezali et tout. So nalobi yango te, eza mwa lisumu, c'est-à-dire parce que tokende mpe tomonaki frère na ye mpe azorépété na Bandal. Ah. Eh, donc il y a encore d'autres Victoria, parce que il faut laisser bato basala Victoria na bango, mpo ye moko moyi mpe alobaki yango. Bona boye. Ah d'accord, mpo ye olobi ezaka moko. Mais jamais ekozala mibale, eza moko oyo atiki na kitambo ya baorphelin oyo baza awa. Wana oyo ezoloba wana, nga nayebi yango te. Donc yo moto oyebi na ye ndenge nini bokosala. Merci beaucoup. Voilà. Alors, sur ce plateau, mesdames et messieurs, nous avons invité ces jeunes à Victoria pour babetela biso et ça biso bien, parce que vous avez remarqué même image totiaki na première année à liwa ya King Kester, tosala yango na Belief. Alors totiaki yango, esalaki bato bien, basengaki biso boya na plateau yango. Docteur, ton assistant boya, merci à vous de nous avoir prêté votre disponibilité. Merci beaucoup. Voilà, alors le ministère sont là non, c'est mingi basala mo eloko moko. Bonjour d'abord à tous. Certes, c'est un plaisir d'amener aussi les dames toyoka bino sur le plateau pour bato baréclamaki bino. Elingi ekomi pene, mama kotuna boni totia ye te o nazwa ye wapi, naluka se nayebisa baboti baye o yeye o yeye o bakoluka mwaye baboyisa ye nanga ye mama, bakoluka bamwaye ya koboyisanga na totima ekelamu bote na mpona o Nzambe. Balingi nini bandeko o ngoya o balingi se bakabola libala na biso, bolingo oya biso e mama se makwela Nzambe o toti mama kanga matoi na maso bakolobaka na yo mama eyoyowe. Bolingo nyonso soki ekoti banguna ekobebaka ye mama eyoyowe. Toti mama kanga matoi na maso bakolobaka na yo mama eyoyowe. Bolingo nyonso soki ekoti banguna ekobebaka ye mama ye. Soba Mokabi Thomson Kaba abadili Mpogo. Napesi yo ntango olinganga profite eza mama, bakofinga bakotongo na kipa te otise, bakofinga mpo na yeye doroti etotitoti lobi napongi yokolamuka na nsina kenda emene aye mama isaisasi oye nyango. Napesi yo ntango olinganga profite eza mama, bakofinga bakotongo na kipa te otise, bakofinga mpo na yeye doroti etotitoti lobi napongi yokolamuka na nsina kenda emene ya oye mama isaisasi oye nyango. Bakamataka yo bakendeke na yo ngai nazangaka yo, nalukaki ni mobimba kasi kobosana te otongata ane. Bakamataka yo bakendeke na yo ngai nazangaka yo, nalukaki ni mobimba kasi kobosana te otongata anes. Mboka ekopela moto. Ye mama. Ekopela moto. Ye mama, balingaka kaka babelela bolingo yanga na ye, balingaka kaka babelela bolingo yanga na ye. Lizi moto lizi ebende te o oh, mama mama. Mokili banga libela onga na bangi makambo. Mokili banga libela onga na bangi makambo. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup, docteur. Namoni très mélancolique. C'est-à-dire quoi? Tu es rentré en pensée na le King Kester Emeneya ou bien je sais pas. Qu'est-ce En tout cas, merci beaucoup. Omoni na salle oyo, omoni mboko eza ba grand chanteur. Donc ne venez pas vous aventurer avec la musique. Mona oto mona président Ferre aza c'est un grand chanteur. Donc il y a des professeurs na chant, il y a des assistants. Même na Qu'est-ce qui t'inspire de dire que Ferre est un grand chanteur? Non, monsieur, mais soyons sérieux dans ces pays. Ozomona soki vi akufaki te. Nzembo Kester wana t'inspiré yo to na comprendre te. Nazoyebisa yo blague te. C'est-à-dire que soki vi akufaka te, balingi bayemba na ye. Ah, Ozomona bawana bavandi wana baza baassistant na chanson. Yango okoya te obanda koambrie ke non nga na ye osala victoire, okokoka te mpo kozwa frappe. Et nous, nous sommes là pour mettre hors d'état de nuire. Oyo nyonso okoya net na cadre net ambrouiller bango parce que nous, nous sommes là. Non, nous sommes à la télé. Nous sommes à la télé. Qu'est-ce qu'on. Je parle, quand je parle de frappe, c'est-à-dire on ne va pas frapper quelqu'un. Ah. C'est hein, na lobi yango na sens moi koloba ke on va te mettre hors d'état de nuire, on va te discipliner, Alors, te mettre en ordre. Je vais arranger frappe na ye. Frappe na ndenge ndule. Voilà. Ah, pardon, te na ndenge kobeta. Eh, ah, eza mama makasi, eza mama musique. Non mais docteur, tu es un peu si énervé aujourd'hui. Non, je suis toujours énervé à tout bout de champ parce que apparemment nous, nous sommes en train de nous investir pour cet orchestre. Mais nous estimons qu'il y a des gens qui viennent nous embrouiller, qui viennent culpabiliser ces musiciens. Alors nous n'allons pas laisser ces gens-là en train d'évoluer de cette façon-là. Donc on n'a pas peur de quelqu'un, on va réglementer les choses. Comment vous allez réglementer les choses au moment que lui-même, l'artiste, le leader, avant de quitter, je rappelle, mesdames et messieurs, qui nous a quittés depuis le 13 février de l'année dernière, que il fallait bato nyonso babeta na bango ndule na ye basalaka. Mais wana eza astuce. Olobi bato nyonso babeta, ça c'est vrai, moto nyonso akobeta, mais moto akoki koya te net akabola orchestre oyo ye atika ou bien apanza orchestre, structure oyo ye atika. Ça ne peut plus exister. Mais moto nyonso akoki kobeta na ye, même bamusicien na ye oyo amoni ke non, maintenant il peut évoluer seul eke akobeta banzembo na ye, akokende na ye, mais structure wana ya ye oyo atiki, baorphelin wana, ils doivent continuer, voilà. Voilà, alors on va finir avec vous en écoutant une dernière chanson. Je préférerais que oloba mwa dernier mot déjà. Bon, dernier mot na ngai ezali ke topasaki parce que mwasi na ye aza autaki France, asali ONG comme aza veuve. Ah, elle a pensé kosalisa baorphelin, kosala structure moko oyo ezopermettre ke asalisa baorphelin et puis azala ambassadrice ya baveuve. Voilà, wana baimage na ye totala. Oui, wana baimage na ye. Asalaki descente moko na komi na Ngaba, eza na bana bazalaki ya kokangama, abimisi bango, ake komona baveuve na niveau ya Ngaba. Azwi baveuve wana, asali réunion na bango, ayebisi bango akoki kosala, asalaki oyo akoki kosala parce qu'on ne va pas s'inventer sur ça. Mais du moins akosenga ke bato bameka kosoutenir ye d'une manière ou d'une autre parce que azosala yango te na ndenge ke soki ndenge nini, mais azosala yango na but moko ya comme ye moko aza veuve, hein, baveuve bayeba ke baza mpe bato bakoki kovivre, bayeba mpe badroit na bango, voilà. Voilà, tozo soutenir ye déjà. Donc biso yango tosoutenir ye déjà. Merci beaucoup, docteur, de venir. Mais on va finir de côté des artistes eloko asuka comme ça tokabwana na bino pour recevoir encore et pour parler à travers cette émission Succès des Stars. Mboka yango komolilio, mapata ngambo na ngambo, na misasi ye yo ya zizi ye, yo nde wanga talanga na miso na nyokwami nzoto, papa pesanga ta beze oyo nayoka esengo na motema na nga, nasepela nsima ya bonyokwamio, namela libonza mpe vinyo ya bolingo, nandima bolingo yango eme ya zizi ya ye oleka na nkema ya zizi ye mofwa kongolo. Yo ya zizi ye, yo nde wanga talanga na miso. Nanyokwami nzoto papa, pesanga ata beze oyo, nayoka esengo na motema na nga, nasepela nsima nsima ya bonyokwami o, namela libonza mpe vinyo ya bolingo, nandima bolingo yango eme ya zizi ya e oleka na nkema ya zizi e mofa kongolo manzaka lokolo e lokola monoko ya chaku e aunu yoyoyoyo alata kitoko miso na ye kongala papa le petit olelelelele yokobimaka mokolo nzambe apemaka eyenga fiati olelelelele amedi ata balobi ye nakotika yo te mon chéri ye zimakanda yoyoyoyo mokakoswa manzaka lokolo e lokola monoko ya chaku e aunu yoyoyoyo alata kitoko miso na ye kongala papa yolelelelele. Le père Onata. Bato tout baosepela trop. J'aime quand tu parles tes français là, hein. Nous sommes le père Onata, le nom de nous, il est changé parce que quand Emené a été vivant, on était les professeurs assistants. Quand il est grand mouru, nous avons monté l'étape. Nous sommes maintenant les pères d'Onatra. Donc nous sommes dans la grand corps de santé. Donc nous sommes les pères d'Onatra. Comme on est là, les pères d'Onatra, on a les passions de nous dans la 10e. Donc nous ne sommes pas les professeurs parce que l'étape des professeurs, il était vivant quand Emené était là. Mais quand il a laissé nous, nous sommes maintenant les pères d'Onatra. Donc personne ne sera trompé nous ou l'autre Victoire. Victoire, c'est une seule Victoire. Une seule Kotisanga na Victoire. jeu wana te pardon. Personne ne trompera. Obike Jamel, obike akotisanga na mwa eloko na Président bosana. Père, il connaît ça, personne ne trompera. Personne ne trompera. Ouais. Nous sommes les pères d'Onatra. Merci beaucoup de venir, Victoria et Leison. Donc, docteur, merci de votre disponibilité. On aura le temps encore une fois de vous recevoir dans plusieurs émissions en live d'ailleurs. Un instrument et ça, là, bien tout ça là, année passée. Et ça plaisir. Merci mais bapesa ata mbote na banzi président azozela fere, mais quand même bapesa ata mbote na mise balingi bapesa ata mbote. Obika ndeka na pese mopala nini wana afungula maman G na bino. Ibokoma ndete très rapidement, s'il vous plaît. Ouais, en tout cas mpenza nga na kobanda na kopesa kaka eserta na bana London tout, napesa mbote na Trans Business location de voiture, napesi mbote na papa Enyoka Mponda na kati ya Allemagne, Alexis Ngangala Edoka Ungu, napesi ye salam. Donc bango basoutenir biso bana mikili tout, donc Alexis Yamamoto na kati ya Panama, donc eserta na ye quoi. Tikela pe baninga. Ouais, arc-en-ciel quoi. Donc bana Luanda, bana Paris, bana Belgique, Clary Camus Sangalala, Deli Mavanga, nabosani te Jean-Jacques Essungu, bienvenue Kamba Apocalypse 22. Merci. Ouais, moi c'est Tofolo Marcelo. Donc, Girbo Mas, la bière, Girbo Mas et puis Jean-Paul Kalema, Jean-Paul Kalema, la à London. Et puis il y a Edo Kaungu de Switzerland, et Merci beaucoup, merci. Merci. Beken Lobaki, Alessi Ngangala, Sami Mitumba Loke moi moi. Tom Sekaba Kabaki Miko Baka Eyo Mama. Et puis à Cham Chamala, Longueur de l'argent, Marco de Malako, Fermel Michel, à Irlande, Marco de Malako, puis Marseille Motambaï, prophète Cartouchi, dit Pauline Afoulou, on attendrait vous, les enfants de vous, il est là, ça plaira. Merci. Ça plaira. C'est avec ton français d'ailleurs. Eserta na bana Kini, eserta na bana to Kini, bana poto, eserta Sephora 10 mieux to paloli na Viking Black te, mais eserta na papa na ngai Emile Bamba, Willy Lukanga, Matou Idol, eserta na bino tout. Eserta bana Kini tout, balinga Victoria Leson, balinga Douce Malela Cheftain, napesi na mbote trop bana Kini, José de Barcelone, Ampé Olukoki, Jenny Malanda esika ozali, basala mebele, trop loba eza te, mardi jeudi na Kitambo.